Ouais. Viens. Coucou. Wow. Attends. Attends, il arrive. Qu'est-ce qu'il y a? Je suis là, non? Coucou, bonsoir, bonjour, bonsoir. Maintenant, on les autres. Karine Ebala, bonjour. Nadine, Nadine Lily, salut. Tresia Love, Tresia Love. Coucou Yaya. Mukonganguli. Ouais, voilà. Maintenant, tobandi direct na biso. Na bandozela papa ya po azwa bana tokende. Allez. Toi, il faut pas beaucoup bouger. Reste là. Na yo ça ba course. Lelo eza deuxième, un dernier jour, hein. Dernier jour à régime eza lelo. Na yo ça ba course nde bomona, na ça ba course ba ba course ya naye nasomba bafruit nyonso oyo tokobanda nango deuxième opération moins 100 kilo. Nazwi citron oyo déjà, nazwi yango oyo biloko oyo nazwi déjà, nalakisi bino. Nazwi citron, nazwi pastèque, nazwi babanane, nazwi ananas. Oh, nake mingi kota balégume. Nasola na bino moke avant na continue, po mikolo nasali te mpona papa anda osala. Papa azalaki na mosala, moyenga nasala badirect ezalaki te mpona bana. Ouais, bacéleri yango oyo, nazwa bacéleri. Oh, voilà. Donc mikolo papa azalaki te, nazalaki nga mo na ndako, donc mwana asala badirect ezalaki te mpo moto ako asokipe na bana azalaki te. En fait, nazalaki nga mo na ndako, yango mwana asala badirect ezalaki te. Donc lelo bomoni toza na deux gagnantes oyo na publié na page, et peut-être naosala na bango vidéo. Deux gagnantes wana, naosala na bango vidéo lundi. Lundi tosala na deux gagnantes wana vidéo. E naosenga na biso nyonso tocontinue, tocontinue. Et puis na arrête de crier. Naosenga na bato nyonso tocontinue régime, tocontinue, totika te, tolemba te, tolemba te. E lundi nakoexpliquer bato nyonso oyo baza na régime comment bakoki kosala, même si bazolia, bazala toujours na bakilo na bango normal. Maintenant, pourquoi tu es en train de crier, toi? Bakilo botikalaka na bakilo na bino. Oyo nyonso baperdre ba 10 kilo, na olakisa bino comment bokosala mpo bo borécupérer yango te. En fait, bogarde toujours bakilo na bino exact ndenge boperdaki yango. Donc lundi nakoexpliquer bino, mais en même temps mpona motiver bino, na profite nasala direct moko ya mbangu en même temps mpona motiver bino. E tocontinue lisusu 2 jours oyo, tocontinue kaka na même régime wana na 2 jours oyo. Arrête, ma chérie. Tocontinue toujours na deuxième jour oyo, tozosala toujours ka régime. E lundi nde tokozwa pause. Lundi tozwa pause ya régime, tokolia nyonso oyo tokolinga lundi. Céleri o persil, naza persil na ndako na ngai, nazwa nde céleri natika kuna. Donc merci papa. Donc lundi nde tokolia na biso nyonso oyo tokolinga. Donc bolemba te, tocontinue toujours, tozala toujours na makasi. J'arrive, je prends le pomme. Nazwa pomme. Omoni awa tosombaka yango na prix ya bien. Awa tosombaka quand même na prix ya bien awa par rapport ya Liège. Kuna ezalaka moins cher. Awa ezala na prix moko ya bien mpo eza Alimentation ya banani? Ya ba ya ba italien. Pardon chérie, okosimbela nga foto, osimbela nga kaka, pardon. C'est bon. Yo kobanda lobi, Marina Maria, obanda lobi. Oui, problème te mama, problème te. Baoyo bakobanda lobi, problème te. Bocontinue kaka, bokokuta biso bato si tobandaki, tokende, bokokuta biso. Awa bokokuta biso. Nazozwa boye mpo mpona koexpliquer bino ndeni tosala pour ne pas to récupérer, mpo oyo akosala erreur akoreprendre plus. Donc il faut kozala vraiment prudente ere osala régime. Il faut kozala prudente ere osala régime, faut kozala prudente. Donc c'est ça message na ngai napia biso yango oyo. Na profite mpo tozosala bacourse lelo, tozonga ndako mwa retard. Na profite na partage na bino boye, boyeba ke bato oyo baa na régime, tosisi lelo e, bolia nanu te, tozela, tokobanda olia mardi. Mardi tokobanda olia, mardi tolia. Donc à partir ya mardi tokobanda na biso kolia, mais sikoyo tokolia nanu te, tokolia nanu te. Faut bozela nayebisa bino il faut kolia nini, kotika nini. Wana sikoyo tosala yango mardi. Nakobakisa nini? Eloko mosusu nini tozwi te? Bafruit nini tozwi te? Nazwa mangue? Non, peut-être tokolia yango kaka na ndako. Mangue, orange mpona bana et tout, Ouais. Tosala toujours bacourse. Nga vie na ngai ekomaka ya bafruit boye, naliaka trop bafruit. Yango bomona naozala toujours, nazo maintenir toujours nini, taille na nga, naozala toujours libumu plat. Donc secret nango eza toujours bafruit, eza bafruit. Nazwa mangue. Awa oui, nakonda susu te, ma chérie, nakonda susu te. Sikoyo faut nasala nde fort mpona natikala nde kaka na taille oyo. C'est sans le problème mpona okonda, nakonda susu te, mais ngai nde faut nasala effort ya kotikala kaka na même taille oyo, namata susu te, Nyonso boye awa tozwa, pardon, na okatakata yango, na tia na congélateur. C'est ça. Nazwa boye na bamangue, bafruit ezala bien, baorange ezala bien. So ozolia yango, ozala toujours en bonne santé. Ezala vraiment bien so ozolia bafruit, ezala bien. Donc nde bomoni ngai nazosomba biloko na ngai, nazosomba bafruit na ngai. Awa batekaka bafruit ebele, bateka yango na prix moko ya bien, bateka yango na prix moko ya kitoko makasi. Donc bato ya régime na bi, bolia nanu te. Baoyo bosisi 10e jour na 14e jour de semaine lelo, bolia nanu te, tokolia mardi. Mardi tolia, mardi e tosala video, tolia mardi e tosala video, tolia biso nyonso, tolia. Mais sikoyo bolia nanu te mpo il faut na expliquer bino soki olie, après kolia il faut sala nini mpo orécupérer bagraisse wana te. Il faut na expliquer bino bongo, après kolia il faut osala nini mpo récupérer bagraisse te. Donc nazwi presque tout: nazwi pastèque, nazwi ananas, nazwi épinard, pomme, banane, nini susu? C'est fini. Bo épice na biso ya ndako tozwa te. Épice ya ndako non? Peut-être nakolamba quelque chose na ndako et tout. Je sais pas. Ba épice kaka. Papa akoma akoma kolinga video te alingi su te. Ama okima. Eza batata mbote kaka. Ah, voilà. Naza peut-être nini aubergine. Aubergine, voilà. E nabosani gingembre omoni hein? Ti nazozwa ti. Faut chasser nde mpo nasala un kilo. Ah, ba chasser eza te. C'est ça. S'il te plaît, chérie, fongola nano pardon. Mpo nasala un kilo. Biloko na nga nyonso nazwi ekoki. Bato ya régime bolia te. Bolia te. Papa Mike bapesi yo mbote pa Rocky. Ah, ok. Bonjour, bonjour. Aozala su na temps te, mosala eleki trop. Aozala su na temps te mpo na video. Donc c'est ça, biso tosala bacourse na biso ya régime. Faut te maintenir toujours taille oyo, 75 kilos toujours. Pas plus, pas moins. Naeta biso tosala ah naozwa gingembre. Naozwa gingembre na ngai et tout. Ba biloko naturel oyo esalaka taille bien. Guy abongi te na konda su te boye c'est bon déjà. Boye c'est bon omoni boye naza pepele c'est bon. Nakonda su te koki. Toutefois semaine oyo nyonso nalie semoule comme pas possible semaine oyo. Nalie semoule makasi mais nakolakisa bino secret eza nini ata olia semoule. Semoule wana esalo mabe te nakolakisa bino. Voilà. Nange juste tomonana po ça fait des jours que naokoka même pas osala video mpo na bana naozala toujours fatigué même si otali misu na nga bomonake naza fatigué naozala vraiment fatigué makasi mosala eleki donc c'est ça. Oyo gingembre na ngai nazwa ndambu ndambu boye c'est bon. J'espère que toyokani. Ezalaki juste video ya mokie mpona bato ya régime, baoyo basisi régime na bango, mpo nayebisa bino ke bolia te. Ah bien, tala bapasteke boye. Ah bien. Ah mpenza marché na yango mpenza bien, osombi baepice na yango na prix moko ya bien. Allez, c'est bon. Kuna tosisi toyesi kozwa bamakayabu. Naozwa bamakayabu. Makayabu wana minene namoni yango te. Biso bakongo se toleki esika totalaka makayabu. Napesa mwa 10 personnes mbote. Mukonga nguli. Oui, naolakisa bino secret bébé. Naolakisa bino. Naolakisa bino secret même si ozolia ozolia semoule. Semoule ante ozolia semoule, ozala toujours na libumu ya bien. Libumu na ozala toujours na taille ya bien, ventre plat et tout. Ozala na libumu munene munene te. Ba gros ventre wana plus jamais. Plus jamais de gros ventre. Nalakisa bino comment bokosala po bozala omoni boye kitoko. Comme ça c'est bien. Moni boye bien vraiment. Mama tika na bana lengingisi ya mai na makemba. Sarah Kiteka olemi mbisa mai na makemba. Eh, ha. Tokozongela na biso kolia mama, kolia na wana biloko na biso ba africain toboya yango te mama, faut lia. Il faut kolia yango, mais eh olia yango il faut yeba après avoir kolia et après pour ne pas to garder ba grâce ya mabe na libumu. Mikolo na lie semoni mais na kondi susu hein. Ça va? C'est bon. To na mimona na nini mukie. Franchement. Oui, na live boye naomimona trop moke. Rosi Mbungu, bonjour. Oh, fier d'être Mukongo. Ah ouais, fier d'être Mukongo. Biso ba Congo. C'est Toyesika, on cherche toujours les poissons salés, les makayabu. Hein? On cherche toujours les makayabu, donc nga vi na nga yango wana. Nazwa maki te. Na ndako, hein? Ah ouais. Namoni na natiki bino. Courage, courage, courage. Nasepeli nde bo perdre ba 10 kilos, ba 8 kilos, ba 7 kilos. Esali nga bien. Esali nga bien vraiment. Donc courage, bo abandonner te, to continuer toujours régime. Et bolia te ti mardi. Bolia ba maki na bino régime ezo continuer ti mardi. Et mardi nde tokolia. Non, lundi. Lundi, tosala vidéo lundi. Lobi dimanche te. Oui, dimanche te. Dimanche naza na ba visiteur na ndako na okosala vidéo te. Faut naza poser lundi, tu vas travailler lundi? Quelle heure? Eh. Oh. Lundi, ouais. Lundi, lundi. Oui, 20h. Oui, lundi à partir à 20h, 20h30. Donc, lundi 20h, 20h30. Nde tofongola. Lundi, donc, lobi dimanche, bo continuer régime. Et lundi, lundi, tosala yango à partir à 20h, 20h30. Nde tofongola. Mama Dorcas Mouswamba. Bonjour, Mama Dorcas Mouswamba. Boni, maman. Sheila Mieze. Coucou, oza na magasin nini? Pama, comment magasin eza nini? Eza magasin ba ya ba nani ya ba italien. Eza magasin ba italien mais ezalaka na Fleuron. Eza mosika, eh? Eza na Fleuron, eza na Liège te. Na nga nayaka awa po awa ezalaka bien. Awa so osala provision vraiment c'est trop bien. Prix moko bien. Donc naza na Fleuron, nazosala ba courses awa mpona biloko na nga régime na citron nazwi te. Oyo ya sirop nazwi oyo ya fruit mais sirop. Nalingaka nazala nango ka nyonso mibale. Naza citron na nga omoni a citron eza nango moins cher, donc 2 euros, 2 euros, mais na Liège boye eza soki 3 et soki 4 euros. Oyo quand même awa eza na prix moko ya bien, 2 euros boye. Nalingaka oyo mingi, eza bien, nalinga yango. Baza na bepisi nyonso, biloko nyonso, baza vraiment na prix moko ya bien. Eza ya baitalien. E na kala mingi te nayotiela bino jus oyo naloba ye wana. Bientôt naotia video na yango mpe tokosala video na yango, tootya mpo oyeba. Semaine oyo tokobanda eza semaine mpe ya jus. Tomela jus wana mpo na curcuma. Curcuma na curcuma oyo nalingaka kozanga curcuma te na ndako. Curcuma, c'est ça, curcuma, c'est ça, curcuma 1 euro. Naa nango na ndako, comme si naa na curcuma na nga na ndako. Curcuma mais nazwi quand même. Tu veux prendre le jus? Un, deux. Yo oza olobaka français, tangaka na français, tika mambo kotangaka na anglais, ekoperturbe yo la koloba. Donc c'est ça. Tokozwa nini te? Ozwa jus te? Ata jus. Toke Cora, non, c'est bon, toke Cora po ah si tosisi, c'est bon, toke nazwa quelque chose na Cora. Même Olive, tozwele jus te? Ça, ça c'est pour toi, hein? Oui, Grâce Divine, magasin eza monene makasi, mais nkombo nayebi te. Mama, nayebi nkombo te ya eza monene awa. So osala bacourse, osala bacourse na prix ya bien. Arrête de pleurer bêtement. Qu'est-ce qu'il y a? Non, pas ici, tu vas boire ça à la maison. Hmm? Tu vas voir ça à la maison. Regarde, attends, je prends pour toi les biscuits. Hmm? Même mpona bagoute ya bana boye eza bien ndeti boye monene boye 1 euro vraiment boye 1 euro aza na baprix ya kitoko awa oyo eza trop sucré te ye alinga biloko ya sika te nazwa oyo. Ah, ça c'est pour le grand. Oui, on a essayé que nazwa babiloko na nga lobi na ngai nakufa na nzala. Mama régime Yesu wani Mungu baba. Naliaki fufu na 18 17 heures. Tokomi minuit nzala. Nazangi même goûter moko na otya na monoko ya mikolo oyo eza sans sucre. Oyo ya régime. Bakomi mpe na allemand a soki na nini na italien awa. Eh nzambe yanga baitalien baza batangela. Vraiment, magasin oyo ezalaka trop monene. Non, arrête chouchou, arrête. Hmm. Ah, nakozwa place ya babiloko ya régime te, mwa bagâteau ya régime et tout. Nde nazoka banzala ya butu wana, estomac efungwami nga mikolo encore nalie semoule. Estomac ekomi kosenga kolia. Hmm? Na profite mpe nazwa ata champagne moko mpona bato ya mardi, non? Na profite mpona bato ya lundi, tokopete champagne. Nazoluka champagne moko awa na 20, ata 20. Eh chéri, ata 20 moko topete mpona bato baperdre bakilo. Namoni bachampagne yango wana na suka kuna mpona bato baperdre bakilo. Tokopetele bino champagne. Boza vraiment à féliciter, boza makasi. Boza makasi mpenza. Waouh. Je vais prendre ça. Ouais, ça c'est mieux ça. Ouais, nazwi champagne moko. Nazwi champagne moko oyo tokopete, hein. Mpona bato baperdre moins 12 kilos. Moto aperdre 11 kilo, 12 kilo. Hey, wa makasi. Nayesi bino oyo osala régime oyo. Soki vraiment okangi motema olie te, okoperdre bakilo vraiment ebele. Bato mosusu malgré botriche, eza na bato mosusu batriche, aosala régime mais même temps azoliaka. Batriche mingi, batriche, mais c'est pas grave. Régime mpe bakenda nango malembe malembe, hein? Alice la métisse noire, sali natiki bino na Yesu. Tocontinue lundi, lundi à partir à 20h, 20h30 tocontinue régime na biso. Tofongola régime lundi e tokolia, tokolamba lundi, tolia na biso, bolia bomela lundi. E na koexpliquer bino siko soki olie omeli bongo, pour ne pas olala nango, il faut sala nde nini? Biloko wana il faut bima kolala nango te. Mira, bisous, bisous malema, malema, bisous. Ah, vraiment natiki bino, biso to continuer ba course. Nazosomba toujours biloko na olakisa bino lundi, même si olie, nga na olia na nga semoule, mais tokopese mpe bomonaki naza toujours kaka na 75 kilo na nga e na obakisa te. Peut-être soki na obakisa, mpo soki nalie semoule, semoule ezala kilo, naobakisa toujours 1 kilo, naobakisa toujours 1 kilo mpo nazolandela régime na nga bien. Donc nazo nalingi te nabakisa bakilo ebele ebele en fait. E bomona tosala yango lundi, nakoexpliquer bino ndeni faut bosala, nde nini faut pas boperdre bakilo oyo ebele oyo bo oyo boperdre, pour ne pas borécupérer, boreprendre yango te. Donc nalingi bino, babisous, bye. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, eh? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.